pesi bino mbote bino ba ebozi di bakua kolanda biso na numéro oyo biso MSTV Eternel mon secours bozali wana kolanda émission na bino bolinga kamingi allo santé. Allo santé, nous faisons l'appel à la santé. Toza lelo kolobela thème moko très important oyo to néglige kanabiso yango kasi lelo soki olandi na bokebi okomonete makambo ebele biso moko tosalaka biso moko to provokaka situation moko songolo oyo tozali kolobela tout à l'heure. Alors tozosenga bo s'abonner, bo faire abonner pe bato mosusu, bo partager lien, bo partager émission eza po na bolamu na biso parce que tolobi ke allo santé, nous faisons appel à la santé. Tolingi bato babika na nzoto kolongolo po ete makambo nyonso etambola malamu. Lelo tozali kolobela comment combattre la multiplication des moustiques autour de nous. Toko combattre bangungi pembeni na biso na ndenge nini? Parce que biso moko nde na bizaleli na biso na misala na biso biso moko to permettaka ngungi abotama a se multiplier. Tozo ko provoquer yango na lolenge nini? Na lolenge na biso ya kotika babiloko dans la nature. Tozo mona wana ozotambola ozokuta ba pneu usé, ba pneu aussi ba salela ebeba nango, mais tozo tika ngo wana ba tono oyo bakata ezokota maya mbula na kati nango ngungi azobotama, tozo tika ba bidon oyo bakata mbule beti maye vandi wana ngungi ye abwaki maki na ye na kati wana maki wana esali ngungi ti aye koswa biso. Lelo oyo paludisme ezali parmi ba principale cause ya morbidité na mortalité. Donc bato ebele bazobela soko kei ata na hôpital ya munene to ya muke otali mutu aza na mbetu olandeli ma fiche na ye okomona ke palu eza na kati. Ata na ba hôpital ya mike, partout na ba poste de santé, batu ba kobela mingi malaria. Surtout na Afrique, na Congo, na capitale na biso pe lokola. Alors, batu pe ebele baza kokufa suite ya malaria. So ki prise en charge eza malamu te, mutu azokufa pe mingi mingi tozaka fièvre bandi, obandi yango na ba paracétamol, omeli tango ekomi na forme nango grave ya pali nde et comme il est trop tard, au moins à Moutou, à Koufi, entre 1 ou 2 millions d'enfants meurent du paludisme par an. Donc, Namou la Moko, ou Tato Banda qui janvier, qui n'a pas été en décembre, 1 ou 2 millions d'enfants au monde, bah, Koufi pour le paludisme. Ndenge peto Vandiawa, tozo sa la émission, Tito Kosilisa, na 30 minutes, quelque part eza na mwana moko akokufa akotika mukilioyo suite ya paludisme parce que de 0 à 5 ans les enfants ils sont vulnérables na paludisme basi azemi pe ndenge moko suite ya paludisme mama azo sala avortement suite ya paludisme mwana azo botama déjà na ba fièvre suite ya paludisme. Donc paludisme ezo boma mingi penza. Mikolo, et pas ya mikolo, batu basalaka, omona, OMS aloba, mutu normal, parce que zanzo te koko koningana, mutu normal a koko sala bepizode, ya maladie, 5 fois par an. Ça c'est normal. Mais ce qui est commis déjà 6, 7, kino 10 fois, bepizode ya maladie, mutu moko, nambula moko, wana e komi susu normalité. Alors que na paludisme tozo mona ke mutu abeli amelikisi abiki lobi kuna aye musalate nini abeli lisusu kaka bongo nyonso wana pe ezo affecté même économie ya mboka ezo affecté pe économie na ba famille parce que bato ebele basalela ka bato du jour neti ba mama bate kaka soki abeli akokende kote kate en ce moment c'est la famille qui souffre. Donc, paludisme, ezali ko ravager ma kasi. Kasi, paludisme, ezali ko uta wapi. Yango to lobi tout au début, que biso moko,
na ba travaux ménagers na biso, na ba travaux domestiques na biso, tozali ko favoriser multiplication ya ba ngungi. Na lolenge nini? Tolanda na boke binyon son numéro oyo eza très important. Pe to zanga te ko partager yango et kende na ba famille na biso to yeba ke ngungi oyo azali ko pesa biso malaria, biso moko tozali ko favoriser multiplication na yango. Ngungi ya mwasi na ngungi ya mobali, il est vrai qu'il y a beaucoup de genres de moustiques, mais awa mingi mingi tozo lobela ngungi oyo apesaka biso malaria o ba beni na kombo ya anophele. Ngungi ya mwasi, anophele ya mwasi na anophele ya mobali. Anophele ya mwa ya mobali a fécondé anophele ya mwasi apesie ba maki. Sima ya anophele ya mwasi kozwa ba maki wana, elle aura besoin d'un repas de sang pour la maturation ya ba maki na ye. Nde okomona ngungi ya mwasi aye aswinga to aswipe yo abendi makila, makila wana eza pona maturation. Donc pona kokolisa maki o eza na ampoule na ye. Nzoka ngungi na ampoule moko akoki ko contenir 1000 F. Talananu ngungi azanko aye aswi mutu atikelie malaria à se servir les sous na makila wana pour atende ko favoriser to ko provoquer ko engendrer les sous colonie mususu ya 1000 ngungi pour baya les sous ko soa biso. En tout cas na kanisi na suka émission oyo na suka numéro oyo mutu na mutu to ko baluka un peu sima totala nini est-ce que ba bidon ezawana to ba tuko to tchela ka ba mai est-ce que ezawana nini eza na kati to tikiango pendant longtemps pour to combattre multiplication ya bangungi to bandai kolobete ngungi ya mwasi simana ye komela makila 48 heures après maturation ya ba makina ye esalemi alors akokende kopwa ka yango wapi azoke ne koluka esika mwa mai ezali soit na kati ya mwa bidon oyo totika wana mai ya mbula ekota evanda ngungi ye abwaki maki na bapine oyo to sundola wana na la nature na ba tono na batu kwa mai oyo eza nzinga na biso ngungi ake abwaki maki na ye wana tala vie ya ngungi esika ezobala abwaki maki na ye. Trois quarts ya vie ya moustique, c'est une vie aquatique, donc na kati ya mai. Ngungi ya kobwaka maki na ye, na kati ya mai wana. To benyango gite larvaire, ne esika wapi ngungi abwaki mai, maki na ye. Maki wana, eye ko panzana, e komi ba larve. Wana deuxième étape ya vie ya moustique, e komi larve. Kaka na kati ya mai oyo, oyo tika bidon wane vanda wana, oyo tika pne wana, basale la te vanda, oyo tika batuku wana, kaka na mwa mai wana. Ngungi ya uti maki, akomi larve. Larve pe asali 4 étapes nango, larve ya premier stade, ya deuxième, troisième, na quatrième stade, kaka na mai wana. Après ayeko koma nymphe, kaka na kati ya mai wana, oyo tika na kwen ya ndaku. Oyo kipakate wana. Après, azoya kokoma imago, donc ngungi adulte. Ye wana, azoya ko swa biso. Tala lolenge nini biso moko tozo kreye danger autour de nous, sans le savoir. Soki toye baki angote, en tout cas lelo na numéro oyo, na zone dimisa mutu moko to na zo pesa mutu moko boye kanda ya kozala ya kotika ka babiloko na nzinga na biso ezala en désordre to kipaka nature na biso penza te vi ya ngungi ebandi wana akoli abandi susu koswa biso kasi ngungi pe azaka ka mabete azape na importance na ye bien que azo pesa biso malaria bien que azo boma biso. Mais aza pena importance na ye. To mona kana ba caniveau hein, moi place moko ma evanda ya kimia parce que ngungi abwaka mai na maki na ye na mai o ezali kotchola te. Abwaka na moi mai moko ya kimia evanda. Alors to remarka ka moi ba mbisi moko ezala pena moi ba place wana.
tangu ngungi azana no maki azana no larve azana no nerf azana vi na yeza na kati ya mai ba ba prédateur na ye donc tout moi ba mbisi wana o ba vanda kana mai wana ils se servent aussi de ces larves de ces nerfs comme nourriture ba zo lia bango ba za important ba zo servir de nourriture na ba prédateur na bango ba za important atabiso ba to comme importance té mais mbisi wana a zu importance ya maki ya larve wana na ya nerf alié yango alors tangu bakoli bakomi mikolo baza pena importance na bango bangungi bazo sunga bandeke balia bango bazo sunga ba chauve-souris ils se servent des moustiques comme nourriture baza importance na bango alors non seulement baza important dans la nature mais ils ont aussi un rôle à jouer bangungi baza na rôle à jouer rôle na bango ezali nini ils jouent le rôle dans la pollinisation. Pollinisation est un cycle ya plante, évolution ya plante. Lokola ngungi ya mwasinde amelaka biso makila, ça nous devons souligner, ngungi ya mwasinde amelaka biso makila, ya mobali amelaka makila te. Ya mobali il se sert de jus de fruits. Neti ba manga o était là, ya mibali nde bakenda kolia ba jus wana et autres. Alors bakenda komela pe ba jus ya ba fleur parce que na kati ya ba fleur ezaka pe na jus alors na kati ya ba fleur wana ezaka na ba graines pe ya mikie to bengi yango ba pollen alors tolobi bangungi ba servaka na pollinisation na ndenge nini tangu ngungi ya mobali akei komela jus na kati ya fleur akwei par exemple na fleur o ezana ba graines ya mibali les graines mâles et femelles pesalaka. A quoi azo mela ba jus na fleur oza na ba graines ya mibali. Directement à longwe a te ko kwe na fleur mususu o ezali na ba graines femelles ba graines ya mwasi. Directement à sali fusion wana. Fusion wana et permettre que fleur mususu to plante mususu eye ko botama. Voilà pourquoi tolobi ke ils ont aussi un rôle à jouer dans la nature, le rôle de la pollinisation des plantes. Alors, nebiti ya numéro na biso, to lobela, to réveiller un peu mémoire na biso nyonso, kota la malaria o ezali ko ravager ezo wute la wapi. To moni wana ke vi nyonso ya ngungi. Trois quarts ya vie ezo banda na mai. Mai yango tozo kuta ngo wapi, tozo kuta yango dans la nature, dans notre environnement. Un environnement négligé. Oyo maman olamuki omoni pot de fleurs evandi wana, omoni pneu ize evandi wana, même ba bassin na yo tche la kamai mboule beti. Il est vrai que na Kinshasa mai komi pas si tozan habitude ya kobomba ba mai na batuk tozan habitude ya kobomba mai na ba bassin mais mai wana il faut tobomba ngo pe malamu soki te tozo provoquer ba maternité ya bangungi joka ngungi wana azo yakaka koswa kaka biso moko amelio a se servir mususu na makila na yo ndenge tolobi tout au début et sali mususu colonie mususu ya bangungi tala lolenge nini tozali ko provoquer danger l'environnement na biso. O komona pembeni ya porte ya ndako jiti ya ngungi ezawana mais tozo tenir compte na yangote. Nzoka tangu bazo kola kaka na mayi wana bazo kola balekisi betape na bango nyonso na mayi wana bakoli kaka biso nde bakoya koswa biso ezana no ba voisin tin parce que tolobi ngungi ye déjà afixaka victime na ye à 50 mètres. Déjà à 50 mètres, Ngungi a fixé victime na ye. Kasi ta la distance oyo, ne wana evandi, tope eteni ya bido wana evandi, tope ya batuku ya mai evandi, ba Ngungi bakoli wana. Kanisi bako kende musika, bako kende musika ten, bako banana nuko swa kaka yo moko na kati ya ndako. À 50 mètres déjà, musika zo lokalize victime na ye.
par l'émission ya CO2 auto salaka. Donc na respiration, na transpiration oyo to salaka nde ngungi a capta kango déjà na 50 mètres à localiser yo. Nde to monaka okoti na chambre to okoti na ndaku bangungi bakoyaki koyaki na mur mais dès que yo mutu okoti kaka boye mbala moko bazolongwa na mur bazoya koswa yo. Balandi nini? Balandi CO2 oyo za koexpulse ngungi a localiser yo déjà. Il est très dangereux. L'anophèle femelle est très dangereuse. Et c'est ce qui est là que bato entretenir environnement na biso oyo ezali délaissé. Ngunga zo localiser biso à 50 mètres. Surtout mingi mingi aza active. Parce que là nous parlons de l'anophèle femelle qui nous pique bien sûr. Pour un répartissant. Sa sensibilité est beaucoup plus la nuit. Sa sensibilité olfactive est beaucoup plus la nuit. Tout le monde dit que, à un moment, le gouvernement a mis ça la ka nini sensibilisation, donc, à Kaboul Arabie, so ba moustiquaire. Mais, avant biso to kende kolala parce que ba moustiquaire wana to tiaka mona ba mbetu otangu to zolala to zala na se ya moustiquaire ngunga swa biso te mais avant to kende kolala tangu to vandi to zobeta masolo to za na se ya moustiquaire te to za na pamba ngunga zoya azo swa swa biso azo tikela biso malaria. C'est pourquoi nous devons combattre la multiplication ya ngungi. To combattre naissance ya ngungi wana. So ki tozo combattre yango, multiplication wana ekozala penza mingi te, omoni ke voisin a combattre, oyo kuna combattre, okuna combattre. To komona ke tandi mingi, to kozala na moins de moustiques. Azala ba sensibilité moko oyo, biso to koyiko comprendre yango te. Déjà ozomona ngungi a bourdonaka mingi na matoyi na biso parce que na partie ya nzoto oyo likolo nde nous expulsons aussi beaucoup de dioxyde de carbone nde ngungi alandaka. Alors soki tozo combattre ngungi ko combattre déjà naissance na ye esika botamaka to moni ke tokozala na moins de moustiques dans la nature. Na bilili bazo tiela biso déjà lolenge nini totambolaki au hasard to koti na lupangu moko to tala quand même et sika babomba ka bamayi na bango mais on a trouvé qu'il y avait de larves na kati ya bamayi wana pona kolakisa ke oyo tozo loba tozo mona yango na misu ezo salema bozo landa wana na bilili lolenge bazo lakisa biso batuko yo bato bazo bombela mayi eboti ngungi na ba porte kuti ya bandaku ya bato ngungi azo botama deja. Wana na bilili bozo mona yango, lolenge ni na technique bazo lakisa biso yango. C'est pour nous dire que l'environnement n'est pas quelque chose à abandonner. Ozo telema le mususu, ozo entretenir à un ou deux pas na yo, ya porte ndako na yo. Sans que, otala na 5, 10 mètres, qu'est-ce qu'il y a à ton entourage? Tozo néglige yango. Nous avons toujours favorisé multiplication to bangungi bazo ya susu ebele na kanisi na suka ya numéro oyo okobenga ta muto oyebi ke na ndaku na ye okutaki mayi moko parce que mingi to yebaka te ngungi abota makandenge nini nzoka ba biloko to mona kana mayi tambola ka wana ezalaka bangungi. Et puis eloko biso to remarkaki ete na ba bassin o to kutaki ba larve o to kutaki na ba mayi wana mingi eza ba larve ya anophèle parce que to yebi position na bango par rapport ya support par rapport ya mayi ndenge nini anophèle azalaka yango to remarkaki ke mingi na ba mayi wana eza anophèle o ya swa kabiso apesa kabiso malaria. C'est très dangereux. Mes frères et sœurs, c'est très dangereux. Alors,
Tozo mona wana ba mai tozo bomba ezobota bangungi kasi ndenge nini comment nous allons nous débarrasser na ba jitu wana oyi boteli biso bangungi. C'est simple. Mai oyo eboti ngungi tokosala nango nini? Premièrement, toko évacuer yango. Et si ka mai s'est stagné pendant longtemps, évacuer seulement cette eau. Place tika la kokauka. Ngunga koyate. Ba oyo evandi na kati ya ba pneu izewana. Longola yango to tumba pune parce que eza sous na importance te. Ba mai ba boîte na biso oyo basa ilaka ba peinture basundola ka wana. Sopa mai panza to baby sa boîte wana. Tope. Possibilité mususu ezali nini okoyi kozwa tozwi par exemple boato balakisi biso ya vie claire wana o ezana ba larve na kati quantité ya mai o ezana kati wana otokisi pe kaka quantité ya mai o ezana kati ya bol wana na bangungi osopi na kati mona ke ba larve wana nyonso ekokufa soit tokosala film ezali nini ozwi huile ya vidange osopi kaka na kati ya mai oyo esika wapi ngungi abotami okomona ke ba larve oyo ezalaki na kati bakokufa pona nini po bayaka likolo kozwa omona o remarquer que ba antenne na bango batiaka ngo likolo pona kozwa oxygène a moindre danger ba plongeaka na se. Alors, tant que vous avez un film, wana mafuta wana likolo ya jute to ya mai wana esika ba larve ezali ba kozwa lisusu moyen ya koya kobima pona kozwa oxygène te ba kokufa na kati esika bazali ne yango to lobi tozwa soin ya environnement na biso parce que tozali ko provoquer biso moko na manière na biso ya kosala na bizaleli na biso na ba travaux domestiques na biso tozali ko créer maternité et pa yapi ngunga zo botama tele mananu talanzinga nzinga na yo nino eza délaissé dans ton entourage comme ça au prendre soin na yango ne to côté le mela multiplication ya moustique dans la nature bande ko balandi kozalaki na esengo mingi ya kolobela numéro oyo parce que nous avons trouvé que c'est très très important, nous pouvons dire c'est trop important même parce que lokwa mukie wana ndeto zo négliger parce que to mona ngungi elokwa mukie mais azo sala dega bana bazo kufebele tina ndenge to banda ki émission na ndenge to zo kende ko silisa quelque part mwana moko atiki mukie pour la malaria. To protéger ma bota na biso na kozwa ta soin ya nature. Biso bana ya papa Ejiba ya mapia Evariste. To pesi bino lisusu mbote pe to tombeli bino mokolo malamu. Na sima ya kamera tozali wana na ndeko Princile ya Mboyo na ndeko Brunel Kiese bango nde ba accompagner biso pona komona bilili oyo. Boti kala malamu na mabota na bino mokonji nzambi apambola bino tolobi allo santé, nous faisons appel à la santé.